Bozala ka ebele pona kolanda Mag FM na autoroute actualité basango epai na bino ndenge kaka tomemela ka bino ngo mikolo nyoso Congo Kinshasa Congo Brazzaville boye malamu na basango mukola lelo Tofungola basango la biso pona koepsa na bino 17 mai 1997 17 mai 2023 27 ans mokoka depuis Afdel a libéré ki Congo na maboko ya dictateur ezalaki bongo le président Mobutu kasi pona yango ba congolais ba pesi makanti na bango ndakisa ya Fabrice Stache Belanga oza communicateur ya RDT yepe alobaki na micro ya Mag FM. Dans le rappel, il y a le 17 mai 97, où tout à l'heure s'est rappelé le Sousoulelo, le 17 mai 2023, entré à Afdel, pour Nangaï, mon amboka Fabrice, Nazali, comment on a avancé, parce que Bango Bayaki, Kosala Neti Kobengana, le président Mobutu, ou Bazalaï Kobenga, d'après Bango dictateur, le contraire, Bangonde Bayel Sousouko. Qu'on a installé des groupes armés où il y a eu comme il y a eu des Congolais dans l'Est et la République démocratique du Congo. Avancé, ils ont quitté, ils ont été dans le Kota. Malheureusement, les lots et les pays sont en train de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mon salaire a été déboulonné, le système est en train de se faire. Il y a eu des Congolais dans la soi-disant libération. Il y a des Congolais, Nanzela, il y a le président Mobutu, le dictateur, Oyo Bamba Bandai qu'on considère. Mosala malamu ndeza identité na yena niwana bourgmestre Francis Aimé Lolinga azoko continuer ko sala ba action na yenda kisa auti ko pesa ba moto tricycle pour na salubrité et pa ya ba chef du quartier le kaki ndenge nini Enoch Mafuka azala kiwana. Babenga kae le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga bourgmestre ya commune Yangaba oyo azongisi esengo na bana tu Yangaba na ndenge ya defoate bande ko bondi melangai motema malamu babota makanango le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga asalaki mobange na don ya ba moto ya 3 pneus et pa ya ba chef du quartier ya commune na ye po e permettre bango na kolongola matiti après ko sala salongo po souci na ye ezali ke ngaba elata ilamba ya sika c'est-à-dire ngaba engenga ezalaki au total si moto mokoka ba chef du quartier bazalaki na esengo makasi po ya boyena no ezalate surtout que depuis bakoma ba chef du quartier mbala na bango ya liboso ba ya mbela ba moto ya sika commune na biso ya passe o batino so sekaka tozui moi ba nino po na assainissement ba tricycle oyo 6 bomoni eza chaque chef de quartier aza liboso il y a tricycle il y a quartier naï ils en ont manqué mais tout bas malembe pour l'évacuation il y a des déchets pour la ressort par message nous sommes miké où il y a quartier naï. Yo mutu ovandela maki na biro tangu baninga bazo sala lobi lobi ekoko maonga kutu boye. Exemple à suivre yangoyo le bourgmestre du terrain Francis Lolinga si sabidimbu ya commune Yangaba oyo esalie loko te Totikala na chapitre remise ya ba moto kuna na commune Yangaba ba chef de quartier bango pe na tour na bango ba bomba ki maloba te kasi baloba ki bongo ba réaction na bango na micro ya Mag FM. Bon, et salut biso penza plaisir makasi parce que tout le monde a passé surtout les samedis tout le kaba chariot donc tout le monde a passé mais le quoi y a kanisi pour na biso yemo ka bi passe na biso après tout ba moto oyo tout sepeli makasi pe tout remercier mingi pour longola biso na passe oyo le quoi ba moto yé et vous allez malam pour na longola matite donc tout comme na facilité longola matite tout sepeli mingi na initiative oyo azwi ya kopesa kotinda ba moto na ba quartier pote balongola ba inondisi na kati ya quartier awa ba yoki keno moto batindi yango po na quartier na biso en tout cas et pe si esengo na quartier unique parce que mutu na mutu
quartier qui est propre. Surtout dans la période de la quartier qui est très très propre. Na makamunyo surtout ya sinisma et loko epesa kabiso pasi kolongola matiti tozaka chaque samedi to bimisi yango na carnivo me boko luke sika ya ko déposer yango e mona na kate boko luka pe moyen yako ya kolongola yango e mona na kate oyo lokola tujui banje oyo e ko permettre biso e ko salisa biso na bakozi onyo surtout ndenge to ko sala musala e ko mona na ke ya solo a sinisma na chaque quartier zo salama et surtout na artère principale mais si kana kosenga yomokomoni banje ondenge ezali yokosenga ezala estoké quelque part na place wana nde ben moko ya munene fo ezala pour eya elongola eke na destination oyo mabulu ezali makasi. Etikala seul pélinique centre de santé pour na kozwa basu ami qu'il y a poto kasi na Congo Kinshasa na République démocratique du Congo de combat de komwasi kimambango na centre hospitalier Dominique Lecœur. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku. Oyo ezali koboma ba Congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa so ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate ko kende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur prise en charge ezali assurée esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecœur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital makambwa boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecœur te otuningai centre hospitalier Dominique Lecœur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix boyoki. Yo moto revaka koyemba na voix Michael Jackson kasi ozwa succès ya James Brown référence ezasi moko kuna na studio liloba ozamo bimba. Balanga nzembo bakolo kunga solution pona bino eye mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single kimamba nguna studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda studio liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo ba guitar ebongo ba micro okokuta ngo esika mosusu te kaka na studio liloba.
awa soki okoti okoyemba lokola angelupo awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na Etats-Unis nzoka nde oenregistraki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya ba appareils sophistiqués oyo ezali awa prix ezali nango abordable. Ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kalite. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani. Oyoki boyebele Asbel, les amis de Giofa Kulimusi Junior balansa kibongo campagne ya éveil citoyen obabengi yango campagne ya éveil patriotique pe ya vigilance kuna na matetele kaki ndenge nini tolanda. Tala commune ya matete toyebaka yango kala commune ya lokumu ndenge belge atika kasi lelo soki otamboli na commune ya matete okoyoka mawapo nyonso oyo bakolo batika ebeba ekufa nango kala nzela ezali te bafulu epai yango wana bandeko ya Asbel les amis de Giofa Kulimushi Junior HK oyo ekumamaka epai na ye moko Junior Kulimushi mwana matete ya solosolo ya tongo balobi tente makambo oyo ekoki kokoba boye te tala tina balanse campagne citoyenne oyo et bien amis na kombo ya veille patriotique et vigilance citoyenne pour na ko sensibiliser bana matete na ba difficulté au commune na matete zali na yango lokola problème ya banzela pe ko interpeller ba autorité municipale pour na ba solution ezoma toujours na cadre vision mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya émergence RDC ba bandaki mobanga na descente na bango awa na entrée Macrovette na quartier de Bonhomme ba tamboli inde ti na quartier Bantandu kino awa na quartier Malande sika oyo wapi jino Kulimushi Azanga ki malobate a communiquer boye. Tant que tant en école malani, toujours à transport. Ta ko longwa ki tia ko ki nizang. Ko komata o longwe de bonhom oyo matibu. Ko ke winze ko kati quartier mutoto. Dile za ki be. Mais ko kamwa ntila e baby. Ba bosa ni sur la programme ya projet à 03. Junior Kulimushi alobi Leo, njo Leo. Ba koma ki pe na quartier Kintsaku. Musika tena marché municipal a matete awa kutu tika na yopo ba mama baza kote kana bosoto epa yoko zwa idete pe mituka oye sazadaka koleka kote oyo ifwe zana attraction makasi sino te kosuka ndeti mutuka oyo kokamwa mi salite do lambi do fwe na misi na salite do te na salite do li na salite mina le ona yebite mune le amba wuna mune zomu supeza wa maladi do yebite mapa do yebite do lambi. Ah, ou appelle la carte tombe, appelle la carte maïndombe. Constance, la kindenge moko, ma boulou potopoto e paï, koka moi. Yango to tuni, Projet 55 territoire à Samaloukonde pour la kabilongi tonini. Boku mestre komina matete papa. Tala moussala yango oye population baza ko senga na yo. O tika nan du bureau ya malili. O le kabakote oye po makambu ya boye e sungite. Pe pe si pasi na kati antima. Tala. O toloba kite. Centre café qui azali na appareil prophète pour na ko détecter bokononyo se za la kananzo to na yo kimambango pour na ko zwa ba soin solo kasi pour na ko yeba réellement ninge zali pe ko tungisa yo na commentaire ya Henriette Futila. Otamboli solution yango yo. Centre hospitalier Kafeke et Tritaka ba maladie ebele presque ba maladie nyonso o ezana kati ya mokili. Tozana probleme ya basi oyo ba botaka te. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa.
rhumatisme, hernie discale, tous les spécialistes qui ont traité en makasi. Problème ya AVC, Dans le domaine ya poison, tika na yo, pardon bon di melangai, centre hospitalier Kafek, domaine ya poison, en tout cas à tes arts retardés, tout rapide, awa, sokoye, à tout tika la ki na 2 minutes ya liwa, yemba ke soko zwikis. Ozui solution. Biso toza nanguya parce que toza na machine moko oyo to yaki nangu na poto ezo detecte kito problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e detecte yango ezo talisa tant oyo esal na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Tingaka oye ba ndenge nzoto na ezali ko tambola. To oyo kabati kotake ya machine ya mundele, ndenga za ko detecte ba maladi nyoso, yaka komona machine oyo babengi prophet. Prophet azali koloba, makambo ezalaka, oye zali koya, pwe oye zali sika sika awa. Ndenge moko na machine oyo, ezali ko detecte ba maladi nyoso. Oko senga te, o ebisa medecin, o nongai na zo bela boy, na zo bela boy, te. Appareil wana, biso to surnommé appareil wana prophète. Zo zwa maladie nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu. Na ba symptôme nyonso, na cause oyo kozaka maladie wana. Appareil wana e proposé li sous traitement ya mutu oyo il faut ko pesa tel tel période oto za na promotion. Ezala ba examen, ezala ba traitement, ba activité nyonso oyo zo salama awa na centre hospitalier Kafeke eza na kati ya promotion. Oza na Rompwe Ezo, Simaya Station Lodge, Avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sud, commune de Kalam. Numéro de téléphone Nabiso 085 041 14 07. Phénomène Malewa et Salamaka ndenge nini na Kinshasa Talatina magazine abino seli bino réflexion pe kitaki na terrain pour na constater la bino ndenge nini ba Malewa et Salamaka pe kozwa ba réaction ba to ba consommer kayango. Phénomène Malewa na ville province ya Kinshasa ezalaka nango lisusu eloko ya kokamwa te po soki otamboli na ba venu na ba quartier ya ville province ya Kinshasa oko constater ba Malewa ebotama ebele lokola mayebo mutu nyonso azali kochamesa na ekaka po ateka. Kasi na ngambo mususu Malewa ezali ko permettre ba kinwa oyo bazali na possibilité te ya kokota na ba restaurant ya minene azali na mwa 5000 na eto mwa 3000 na ye akoti na ye Malewa ale mwa loso na madesu na ye twat ale chaka madesu o ba kinwa ba benga kango mura ba cheli ye mwa mura na ye alie ale kinzela. Kasi ya pasi ezali ke mingi ya ba mama oyo basalaka Malewa bazali kosala mgo na ba kondisyon moko ya biente. Okomone sika zali kolamba salite, ache ba rido, ba kiti kitoko te, basani kitoko te, oyo ezali kopesa pasi mingi na populasyon. Nzo kande, sante ezali eloko ya motuya, tangu ozali kosala Malewa paske oyebi ozali kosimba. Bomo ya batu na maboko, il faut ko yeba ko sala ngo na ba condition oyo longo bani ba tu misusu kutu ba kendara plus loin ko lesa ba tu biloko elala esali deux jours o mutu soka lien na quelques minutes ake ko pesa garantie na toilette c'est-à-dire à l'équilibre yango wana to interpeller ba tu nyonso tu ba sala kamalewa bobongisa vraiment côté à condition hygiénique boyebila. Avant tout, kawana boti kato souhaité ba joyeux anniversaire na madame France Badiata Bagata Ngalamulu me ozali motema ya ingénieur trop bon Badiata kuna nika kezalaka na compte ya Henriette Fouti la champagne komilama pengule kolia ma kozwa idete esengona ye biso pe awa na mag FM to tombeli ba mbotama elamu joyeux anniversaire chère madame na compte pe na part ya Henriette Fouti la moko journaliste c'est la quatrième rédaction, Yamag FM.
botika to kanga journal tope magazine abiso ya mokoyelo pona kopesa na bino nyonso ba mbote kuna na Angola topesi Rafael Mbangu Mwanza mbote papa na Rafaela na depuis Brésil ya ndenka ka ezalaka toyebisaka bino ke awa biso esengo na esengo ndenge kaka ye moko elobaka maître Billy Maloua Cléophas l'arbre géant planté auprès d'un courant d'eau et pas wapi ba oppressé pe ba opprimé ba pemelaka ye alobaka mingi mingi ke nul na le droit d'être heureux seul sur la terre na boende na pesi ba bonjour pe ba bon arrivé au pays et pas ya Aris Chapami le sala na pesio ba mbote na bosanité l'intelligence s'est faite chère Doris Meti l'architecte et le chimiste peintre par excellence na pesio ba mbote bisika bozwami ngai na bino tokutani bongo mikolo mizali koya sokinzambe alingi botika na malamu voboto ekoba na mabota na bino.